Bon, bana tata na nga boya na tosolola. J'espère que tout le monde va bien. Bandeko, nazomona nazokota na ba live ya bato. Nazomona makambo oyo eza na sens te. Un kimbangiste akota na live ya mutu moko boye aza na ye ngunza. Azalaka ne kimbangiste te. Mais mutu wana ngunza wana bantimba. Ngunza wana aza même pas kimbangiste. Mais azolobela likambo ya succession. Kokotaka na makambo ya bana ya papa Zako, kolobelaka papa Tracy. Bolati makambo makasi boye na ndeni. Kolobelaka makambo ya papa Tracy, papa Tracy aza ye aza mobulu bongo asalaka aza na ba video ya ba porno. Comment succession ekitaka epa na ye aza nani? Aza na ba video ya ba porno likambo na yokaka ngo mingi. Naza na besoin bolakisa video wana pena ke ye eh azobima na mwasi oyo bino bolobelaka. Po soki botie photo oyo avandi na mwana mwasi, bavandi asimbi ka mwana mwasi nde ezalaka avandi na mwana mwasi eza na sens te. Oyo pena ke baza na bango na bilamba na bango, bakanga photo na volonté na bango, bakangi photo pe bazalaki na kati ya ndako te. Ata soki bazalaki na kati ya ndako, mais baza na bilamba bakangi ba photo wana nyonso déjà tomona na biso. Ya rien de grave. Ke video ndenge bolobelaka ba video aza nango ya ba porno. Pona papa Tracy, nazolinga nanu bo publier yango kasi. Soki soki bino boa nango, bo publier ou bolobaka kaka tika boloba. Video etambola lokola ya Sami na ya Sami Diangenda awa eza te. Wana nde tokoloba pena ke yango oyo ba video emonana yango. Mais comment bokangama na likambo ya papa Tracy? Papa Tracy bapesaka ye honneur te, ke batelemisa ye so bapenga ye mokonzi nini eh eh. Aza mwana ya papa Zako. Bato bafukamelaka ye te. Bantimba alati likambo ya kolobelaka yango na direct na ye mpe bakimbangiste bandeko na nga boza wana na direct ya mwana mobali oyo aza nani na église kimbangiste ya kolobela makambo wana tant que qui hein tant que qui akoma kota na bandirect nyonso bakimbangiste kolanda makambo oyo etali ye te, ayebi ate bandela makambo yango te, ayebi yango te. Et puis azoloba na ye mpe mpona nini kaka batata fo babotamaka kaka na libota wana, bakoki kobotama pa place mosusu te, fo babotamaka kaka na libota wana. Soki nzambe eza obligatoire fo babotamaka kaka na libota wana. Amayele te etali ye te, makambo azolata yango etali ye te, eza makambo na ye te. Bantimba oza na carte oyo, soki oza na carte oyo oza na ngo okula même pas na kimbangiste owana ni carte ndenge oza na ondimaka te parce que oyima okianga nazali nzambe molimo mosantu ondimaka te. Est-ce que oyebi papa Mbenza? Est-ce que ondimelaka papa Mbenza? Papa Zako kutu boboya na bino ye. Sikoyo yo kolata makambo atake ki, atake ki yo nani? Yo oza nani? Et puis na bakimbangiste baza wana bozolobela likambo ata bozomona de en direct ya bongo eh. Il faut boyebisaka ye makambo oyo wana droit ya koloba ngo te po etali yo te. Na kati église na Nkamba tomoni te esika batelemisi bapesi bokonzi to wana nzambe wana. To arrêter nanu likambo, totika vie na ye ndenge aza wana pe makambo ye bande kosala ba photo bomoni ke aza avandi na mwasi ou azalaki na ba musicien, aza na ba musicien bazo bakangi ba photo eza normal. Eza normal. Bolata ye makasi boye po nini? Eza normal pe ndenge aza esi akuli. Makambo bande kosala wana nyonso esi eleki. Akuli. Akomi kosalela tata na bosolo. Azosala siko azolanda siko nzela. Esi akuli botika ye. Mais problème nini na bino bokangamaka na kombo na ye? Boyebi ke bopambolaka ye, eh? Bopambolaka ye makasi. Bomoni esika étoile eza eyebanaka. Moka nde bobundi, moni mutu so bolandele mingi. Bozo pousser Nzambe asala pe eloko makasi epa na ye. Po Nzambe aza bongo. Papa Simon Kimbangu Kiangani aza na to adorer ko temps oyo eza to adorer Nzambe avandi kati na biso. Hein? Ba vie bino bozo publiaka yo avandi na Fally. Eh, mais c'est quoi ça? Oyebi te ke Fally ndenge aza na mama na ye kimbangiste. Mama na ye azalaki kimbangiste, bana famille kimbangiste nde aza wana. Bana famille kimbangiste. Même nana ketchup wana bomonaka wana. Famille na ye bana nkole nga nazwela yango révélation. Bana nkole. Ba famille na ye ba koko ya ba koko na bango ba bunda. Na likambo ya tata Simon Kimbangu, nga nazwelaka yango révélation, nga nalobela yango te. Botala video oyo ya Noel Kisolokele. Noel, video yango natieli bino. Avandi na JB, no, avandi na Wera, ye wana, no. Est ce que bagangela yango lelo? Noel wana, ba 26 bakomi kobebana. Mpo na nini? Mpo baolinga batia ye mokonzi, mpo Paul Dibuya alobi ke après ye akotia Noel. Donc ye ndenge aza na, soki aza lisusu te, Noel akoremplace ye, mpo Noel ndenge aza na simbele makambo. Noel aza moto aloyenge babwati nyonso ya Lwanda. Nga namona ye ntango nazalaki moto ya babwati, namona Noel aliaka mbongo ya 26 liwa, ye apanzaka mbongo je te. Vrai moto aloyenge, akɔtaka babwati ya danger. Nani alobela yango? Nani apanzaka yango? Sango botika Noel ye wana ti. Est ce que batambwisi video yango, bapublier yango? Bato bapublier yango te, batambwisi yango te. Ndenge aza wana, futur chef spirituel ya 26, ndenge aza wana, Paul Dibuya yango alobaki mpe bandeko na ye ya 26 baza kotomboka. Babebanaki na likambo makasi, babebanaki na likambo makasi. Mpo na nini? Koma biso toza awa, yoki kotia Noel. Ye aloba Noel mpo Noel aza na makambo na ye ebele, asimba makambo, aza, baza na baaccord, baza na baaccord. Noel azali na ndeko na ye, aza na ndeko na ye mpe kuna ti atinda baso, atinda babandi baboma ndeko na ye. Ye alingi bokonzi wana. Ndenge Paul Dibuya aza na ye, moto akomérite yango susu aza te. Boyebi yango te. Ye yo na bavideo, no, bomoni ye. Est ce que botambwisa yango te? Mpo wani, mpo ani botambwisaka bafoto ya papa Tracy? Azali directeur, azali directeur. Botala video, bomoni siko oyo abatima oyo atongi. Bomoni batima oyo atongi, avandisi, hein? Na université Simon Kimbangu. Botika ya sala mosala na kimia. Bino bana batata na bino, nayebi te so basalaka nini. Bovandelaka nkombo na ye, eza na sens te. Bandiraki mosusu, so bomoni ke andiraki mosusu banda bavandelaki nkombo ya bana, bana ya tata bango. Boboyana na bino, boéviter mikolo mabe eza makasi. Mikolo mpasi mingi mokianga naza ya kosilika. Alors bantimba wana aza kimbangiste te. Bantimba okoma totombo koloba n'importe quoi. Mpo na nga, yo olakisa nga te mpo eloko te. Pouvoir nga na nango, yo oza mwana. Alors na ndenge mabe te, eh, nakoyebisa yo ndeko, kanga monoko no na makambo église kimbangiste. Kanga mpena monoko na yo. Soki omoni ozwa bavi te mpona makambo na ya bokoko, luka makambo mosusu, mpo yo oza ngunza. Bino bangunza boka bateti na kingunza na bino oyo ya nango na église kimbangiste. Biso ta bangunza te, to bangunza te. Koma kolata makambo na biso makasi boye, ovandi na yo, olobelaka, olobelaka mwana papa Zako. Botika ye ko e boyebiki ye papa Zako, papa Kisolokeli. Alors bana abotaka liboso, basatana bango wana bakenda. Aboti bana na ye ya mibale, fo bana wana bavivre na kimia na pe bolandelaka bavi na bango. Na bavideo ya bana batata na bino, na bavideo na bango ya bana ya basi, na bavideo ya bana basi nde bapubliaka mwana papa Zako ya mwasi na mutu bo mpe nakoya mpe nga mpe na ndolo bata mpe bana bino ya basi ta bavi na bango baza na bango. Me natalaka bino, nakipaka te. Me bozaka bana papa Zako, bolandelaka bango, boloba mabe mpo na papa Zako, mabe, bolandela bana na ye mabe. Mais qu'est-ce qui se passe avec vous? Ya mawa mpo na bino. Bo nde boza wana ka nde bofinga papa Tracy, nde botombolaka, nde nzambe atombolaka esu, Nzambe opesa bapouvoir, Nzambe omatisa ye. Botika na bino ye. Bokozala te, bosala direct na bino, bolobelaka ye. Non, bona makambo mosusu ya kolobela te, hein? Wana makambo mosusu ya kolobela te. Bogangaka oyo bavideo, bavideo yango emonana mpe te. Et puis mpe ndenge aza wana, nyonso oyo asala eza le passé. Tokomi na le présent, akuli. Tokomi sikoyo na le présent, totala sikoyo kimondimi na ye. Bino bana bino basalaka makambo minene te. Mpo nika bolataka ya bana papa Zako, batata na bino baza na makambo ya minene, bana bango basala. Mpo ani bolataka ya bana papa Zako? Botala lumière, eh? Ntango eza ntango ya kolobelaka makambo wana tout le temps te. Bokonzi bonzambe ata soki bokiangani kutu boza nango tantôt plutôt boasire te. Ale, bolataka mwana papa Zako, bokeba, bokeba, bokeba. Alors antimba, zonga na, zonga na l'église de noir.